Baby, boni? Chou, mon cœur, hein, mon amour, hein, mon bébé. Dans la live, chérie, je te rappelle, hein, mon cœur. Je te rappelle, tu vois, bien, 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 nanga nasa direct mon na réseaux sociaux. Attends-moi, je t'appelle. Eh, kala ouais. Okoti partager lien oyo, tia ba j'aime. Julia mwana kota mwana. Mwana kota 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 kota. Eh, tomonana kala ouais. Kala te. 5 mois te o. Babi makambo eza tosala analyse lelo ya Ariachou. Tosala analyse ya Ariachou. So tolongwe tosala su analyse ya nani yango lisusu. Napesa bino daya bamwa baeko, eh. Mais partagez lien, s'il vous plaît. Afana loba makambo ya minene. Mpo makambo yango mpe nde naolobela yango boye, cachot ezali, prison eza awa, makambo eza minene. Donc ça veut dire kala tomonana kala moko ya tembe. Lelo fo tosola mwa mokie. Okoti partagele nga lien, tielanga ba j'aime kuna. Sopa makambo kaka nde tokendaka nango likolo kuna, bwakama tobwakami topesi makambo. Ah, bonso Mike. Kota partage lien kuna, babile toyeli oyo ya lendi. Kala namona bino kala bato ya Facebook. Eh, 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 bomanke ngai. Tu me manques. Tu me manques. Tu me manques. Ok. Ok, chérie. Ok. Partagez lien kuna, partagez les beaucoup mama kama. Shadrach, nazomona oyo nyonso ozokomela komela, nakoma moto ya TikTok, nakoma osala badirect na TikTok, nakoma makambo nyonso na TikTok. Shadrach, Shadrach, ngai yo leye na live tellement olukaka ngai na live, nakoma moto ya TikTok, nakoma osala badirect na TikTok e. Donc Facebook mpona kota ekomi nga pasi, mais lelo tellement makambo ezosenga Facebook yango bomoi nga na ye, mpo makambo mosusu ezosenga TikTok te, esenga awa, mpo awa nde epesaka makambo, mpo awa nde awa ezalaka mboka baluka. So olingi obaluka na potopoto, oye na Facebook. Soki olingi mpo sambwa, oye na Facebook. So mpo olingi oyeba na kitoko, bayeba yo, oye kaka na Facebook ya tokoyeba yo. So mpo olingi vie na ndako na yo esambwa nango, oye kaka na Facebook. Eza simple comme bonjour. Donc olingi osambwa, yaka na Facebook. Olingi vie na yo ebeba, oye kaka na Facebook. Bafaux compte bokota, na lela bino fort, bokota boye bosanga bi bopartagele nga lien, mpo makambo na oloba ekesenga bino boyebisa Ariachou, mpo bayambi Mike, bayambi ye moko papa Mike kuna epai ya, mpo na oumela te, nakoti vite fait. Bayambi papa Mike epai ya, napesi sere na nga moko mbote, balobi ye moyaya, babi bato babanda nzela liboso na biso, topesaka mbote ya Shokopiko, balobi yaya. Eh, wana ya na nga, napesi yo mbote ya Shokopiko, napesi la baronne mama la Chine, napesi yo gros bisou moyaya, napesi suna na mbote, napesi Anelka ba London, yaya, napesi yo mbote moyaya. Ah, kitambala. Hey, makambo na oloba esengaka na kitambalo, pardon mbadi na eloko ya rouge, ça veut dire le sang, makila. Napesi sona nango mbote, napesa bato mbote mpo nazala na kimia. Napesa so nani mbote oyo nabosa? Eh, okimi nga boye ndeni yaya? Napesi so nani yango mbote? Eh, oki boye ndeni? Eh, yo moto okende, oki kitoko boye ndeni? Nabosani yo nani o? Shokopiko, napesi yo mbote deja. Nani napesi so mbote te? Eh, akenga lokola kindoki boye ndeni? Toloba makambo ya na très important. Botapote écran, baj'aime emata, mpo eloko kala bandi koloba bana mama kosignalele nga video. Bino mo boyebi ke nasala video a live kala na page na nga awa. Nasala yango tellement kala, nakoma kaka moto ya TikTok, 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 TikTok. Eh, napesi ya nani mbote, babi yaya oyo azalaka na Montréal. Eh, kombo ezokende boye nde nini yango? Eh. Eh, oyo kindoki te? Eh, Ariashu, kokanga monoko te, pardon. Eh, Ariashu, eza ntongo. Eh, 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 na bo Ariashu. Eh, Ariashu, kokanga monoko te, pardon. Napesa nao bato mbote mpo makambo oyo nakoloba ngamu nabimisi te. Balobi ye moko papa Mike avandi, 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 avandi ye moko. Anko azalaka lokola baba, eh? Lokola mwa monoko wana balongola esinga na monoko, ayeka ye moko. Naloba ngai na nini? Naloba yango, yo koloba nini? Mpe wana uta mboka, eh, Mike. Ah, yo kutu zala na wana, telema. Napesi nani mbote? Ah, ya Marie Loko Mwaka Moyaya, napesi yo bambote ebele, yaya. Babi kuna mpe babwakaka nga, eh, mpo biso topesa bato mbote, bato bayebi biso. Eya te koona odiembela mutu mo bome mutu wana, ngai neno tosolola te, odiembele kaka, eh, eh, eh. Todiembelaka biso toso topesi mutu mbote, ça veut dire mutu wana toyebi ye, tosololaka ne mpe na ndenge ya bacombo. Bon, oyo toa nango lelo, toa na wana te. Toye likambo papa Mike azwi telefone na ye, aye kosala direct epai ya sere na biso Marie Loko Mwaka. Biso sikoyo, tellement toza bato ya baanalyse, eh? Yango toye kobeta analyse na biso. Ariashu yaka, bapede nyonso ya réseaux sociaux, faut boya koyoka masolo oyo na balesbienne nyonso ya réseaux sociaux. Naza na posa na bino, kosenga na bino, faut botelema wana. Bon, navandi na kiti ya bokonzi, naloba masolo. Papa Mike alobi balakisa ebebi moto ya théâtre yaka. Balobi papa Mike alobi balakisaka ye bebi. Tala kaka mobali mobimba, mobali wana ndenge aza wana na libandi na monene wana, bomoni wana. Ndo ye bapesaki kaka basi, ye moko akotelema te, boyaki kotelemisa mwasi, alobake non, ngai nalingi yo. Do ye bayaka kaka na piston. Ye vie ya Mike, yo vino eza nango kaka piston. Na age nango, tata mokolo bongo, libandi wana oya nango monene lokwa sala mbele lokwa ya mode. Ah bon, bobenga bebi. Balobi o bebi kutu ndenge ezalaka wana, ye moko azobimisa ngo na monoko ne Mike. Mike oyo mobali ya Ariashu, mpo aza mpe mobali ya Ariashu te. Donc ça veut dire que Mike oyo alikango Ariashu, mpo Ariashu aza lokola deuxième femme. Donc Ariashu asuka kaka na nini, na coutumier. Bozo comprendre, eh, mpo tosololaka bien, mpo bino bolingaka lokuta. Nga a lokuta eza te. Nga na ye na mama analyse kitoko likolo nango, likolo nango baplafond epasuka, eh. Toza wa, tozaka na robe de nuit, mpo toza na 11. Biso toza na Paris, eh, eh. Bato ya kinsonso, ntango bokotala nga, je suis au Paris, hein? Mpo bokoma makasi kozwa elongi na nga kotiaka na baréseau. Omoni, nga na kotikala kotya bino te na bafacebook na nga. Nga na kotikala kotya, eh, oyi bosaleli nga, eh. Bokende koluka nga na page, soki page nini wana kuna, bokokutanga. Botyenga ntina bafacebook, botyenga ntina bayoutube, eh. Nga moko kuta elongi nano na bayoutube nalekaka mingi te, mais bino botyaleli nga promotion. Oyebi nde niveau bosali koyebana na nga, nayebani, eh? Baoyanga babebe, nayebisi bino, mikolo na succès moko moyen te. Bakanga nga na banelka balondon, bakende kotyanga kuna na page mabe. Bakanga ngai ya bakarine Mokonzi, mama la Chine, batyanga kuna, babaki kofi mabe. Nazoyesa bino, succès nga mona komokoka lisusu succès yango te. Eh, succès yango boye ndeni, eh, bolingi nga, eh? Oh. Bon, tozongi na mouton na biso, tondenge koloba. Ah? Mike olobi nini wana? Mike wana oyo azalaka na Ariashu wana na ndako. Sikoyo nangi natuna no yango, mibale yango lelo bokóma na caractère kaka se soki likambo eza mpo bosilisa yango bino mo na kati ya ndako na bino kuna, bokoka te, il faut boyela biso na réseaux sociaux. Esikoyo ntango bino boye nango na réseaux sociaux, mpo biso sikoyo tosala neti nini likolo nango? E biso mpe toyaka koloba, mpo soki bobombi makambo na bino na ndako, Ariashu, mpo Ariashu soki mpe abeli liboma tu, tozoyeba te. Bakisi basimbisaki epa bamama Olive Lemba, tozoyeba te. Bakisi telema eleki makasi, Ariashu azokoka lisu te. Ariashu da aza liboma, mpo awa zozo bakobengo te. Ate oyo ofingi, ate olobi nini, biso toza kuna te. Biso a analyse. Yo nde oza na temps ya koya kotala nga, mais moi j'ai pas le temps pour te regarder. Est tu comprends? Wesh, est titan, est ozoyokanga très bien? Madame, toloba mouton. Papa Mike alobi ke bayelaki ye, eh, bebi. Bebi asalaka théâtre, eh, wa mokuse. Asepelaki na bebi te, mpo bebi aza bagu na ye te. Malobo na yo oloba euti epai na ngai te, euti epai ya papa Mike. Oye ndenge aza wana, bagu na ye ezalaki bebi te. Alongoli bebi mpo bayaki kopesa mpe bebi, bafélicitaki ye bebi. Ça veut dire mwasi oyo ya Mike ya liboso, mama ya bana ya Mike ya liboso oyo baza na ye. Bopartage lien ko, partage lien s'il vous plaît, mpo makambo oyo naoloba eza très important. Soit nakangi na monoko, navai nanu, so bokomi ebele, après na bandi koloba. Papa Mike ye moko azwi makolo no inde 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 pa Marie Loko Mwaka ewo aye koloba makambo. Nani abengaki ye? Mutu te. O oh, mpo bino bakongole bozalaka na caractère, soki boyoki likambo ya mutu suka nango bokanisaka bato wana bazoloba mabe, yango wana ngai nayaki koloba makambo. Papa Mike mutu abengaki yo aza te. Ah, mboka kidibi. Soki olingi ozwa no valeur, vanda na ndako nokanga makolo novanda pose o. Soki oyeka na réseau sociaux, papa, tokobalukela okibidi awa, tokobaluka, tobaluki, tobaluki, tokomi bato ya potopoto kizengi likolo nango. Papa Mike aye koloba makambo ye ndenge aza wana. Ariasu, nayoki elo mawa. Ariasu, biso toyebi ke basi nyonso tozotala awa, tozomona basonia wana kuna na bakisasa na biso, tozomona bacamerounais awawa, soit disant obali soki na famille présidentielle. Ariasu, ata amere apa mwana na mona nango place otambola te. Ariasu, Ariasu, mama no ti lelo azaka na Kisasa. Ariasu, bandeko no bazovivre kaka ti lelo ya Kisasa, ti ndeko no moko aki okufa na kati ya nini, ya Grèce. Donc okoki yango nazotuna question, eh. Bafille ya poto ya Kini eza libabe balakela biso na mboka na tokobongaka te ou quoi? Mpo eza na bato misusu bakenda na bafamille mosusu, baki kosigne parti oyo ye moko akokoka te, mais parti wana mso ata immeuble aza nango te. Mpo soko Ariasu ata na babenga yango ni Ariashu aza ata na nini moko te, aza ata na flat moko te na niveau ya Kinshasa, ata na restaurant moko te ya monene oyo ezodépendre ke non, mwasi un tel moko botala eloko basombela ye, yango eza nango te. Ane kaka soko aye alati ne kaka bo aleki na Facebook lokola nga, atelemi bandi kobinela bino Nzambe a malamu mobali na nga pa eloko te. Entre ta likolo nango libala deuxième bureau yango bino vraiment yango Kisasa balakela biso na Kini wana tobonga te obia nini yango ye. Donc ça veut dire Ariashu, ndenge oza na ata lopango na yo moko, kende ezala ata ke otongi ata lokola sere na biso ya théâtre, atonga ata mwa de niveau na niveau ya Kinshasa kuna, Ariashu, yo okotonga ata mwa nini na yo, tolobi ke bon, na parti onga na signe na famille na kota, po toyebaka pe te eloko nini bebi pakima topesi lelo bebi raison, Topesi bebi raison seke bebi tipa akimaka na ye libala na tala e bongo parti yango monene monene boye nakoki kosimba eloko ya malongi eza te. Ariashu, tala nde okoki okufa mpe ko okoki okufa kaka, okufi liwa moko boye pa oyebi ata motu na makolo te, ndeko. Mpona kaka nini? Kombo mama Olive Lemba azolambela nga fufu wana, yo otomboli telefone ozofilme mpo biso tomona. Donc lokumu ezanga bomengo mpo yo na poto ozoviva kaka lokola bato nyonso baza na ba HLM, bato tu baza na eloko, donc yo oza no na eloko moko te. Donc si bana na nyonso oyo sumbisumbi wana, ata signature moko bo basignise yo papapapapa ndenge ezalaka ke non, deuxième lopango wana kuna misusu boye na kati ya nini na Belgique, mboka ovandaka kuna, basombeli lopango, oza no nango te mama, Ah. Oh, Mike kuta alobaka te, papa Mike alobaka te, papa Mike moto alolemo, Papa Mike moto alolemo. Tala ndenge aye kobimela biso wana kebese. Nalingi naloba sebe ke bomoni bino bacongolais, bino bacongolais bozalaka ngo sebe eloko. Papa Mike oloba tocomprendre te. Ariesho kokufa okóma daya na poto, bota bana na yo, sala vie no mama. Okóma daya na poto, bota bana na yo, luka vie na yo, sala. Pourquoi koluka vie na yo? Tosali na yo vie na yo bi te, bon, ça va mpe tosi tosalaki balolendo yango, tolataki mpe balopete yango na maboko, bon, ça va, nasala vie na yo, nasala makambo na nga, Pourquoi olingi kaka nano osambwa mpo koya kotika? Mpo congolais maine fois wana eza nature ya congolais. Congolais ata asali ndenge nini, boza napesa mwingi fo je suis chez moi, hein. Naza te ke fo nabomba elongi nanga mpona ye na réseau sociaux, non, elongi nanga fo bomona. Okufa liwa moko oye otanga ngo motu na makolo te mama. Potala mobali ana ndenge abimi, eh. Alobaka mpo bamibali yango baza kaka bongo. Ah, mobali wana alobaka te, mais na ndenge akoya na réseau sociaux, moto aobenge te na yango andimaki ke mobali Ariachou akobima mpe na réseau sociaux lelo ya koloba. Boyeba ete mokili c'est comme ça. Oyo ozolona yango kobuka. Ariachou, biso tobandaki koyesa otika nani alobi epona mobali na nga. Balobi ye kuna ntango alobaki nini, Alobaki nini? Nabongisa kiti na nga ndako. Alobaki nini? Siko tosuki wapi? Yo kuna, yo wana kuna, bakomi oyo basambela mpo na Ariachou. Koto boye bokosi biso oyo balevaki leki nango. Koto tomoni kolevation yango mpe tomoni baplace baleve te. Na suki nango tokomomona leki no na ye na wana bali Ariachou. Famille ya lokuta. Tala, Nzambe ayokela bino mawa, eh? Nzambe vraiment faut ayokela famille na bino. Boa na famille moko boye, famille mo bien te, lokuta na monoko, orgueil. Eloko eza nango mpe te. Libala yango okoti mpe tozomona eloko te. Totikali komona ni Mercedes libala, totikali komona ata Hummer apambo otambola ngo. Tomoni na biso na yo nango te. Na libala no ozalaka wana po biso toyebi vraiment nde toyebaka makambo yango nde ezala. Toomona vraiment Bacamerounais awa, tozomona bafille mosusu, toomona bafille wana oyo babotana basonyi ozosentir ke mwana azosala makambo ezomonana. Yo ata tomonaka te. Ariachou, voiture ya malongo oza nango te. Flak ata na niveau ya Kinshasa wana eza nango te. Kelakisa ke non, nabalaki famille présidentielle likolo nango ta makambo. Bomona makambo ata leye nabomi nanga libala na kie nanga, me makambo nange eza wapi? Yango biso naoka na Facebook yawo, eh. Ozaka soki oyo otelemi biso na réseau sociaux wana, eh. Nazomela champagne sa soki nini, sans soki, sans alcool, mais oza na eloko te. Ariachou, tandi oyo okufa mpo encore mboko mpe na réseau sociaux déjà soki bakomi obimisa e motu wana abeli liboma, mpo babiki Ariachou abeli liboma oe motu wana asali bo. Biso na réseau sociaux na biso de ezalaka soki babandi makambo tilobi mpo omona likambo mpe ekomeli mpe na ndenge ya solo. Faute ya nani? Bebi aboyaka libala, nazalaka zoba. Si bebi mpe atalaka te, bino bowanganaka te. Bebi kutu na Mike bayebana te. Ye moko Mike andimiki, alobiki bayebani na bebi, alinga bebi nde te, balingana nde te. Mais nayebiki akosi mpo bazwa bata balia na bebi, bazwa mpe bata bavanda na bebi, bamela bakafe. Biso toza na toza toyebi, toza na ngwana batelefone, biso toyebi na badate ya bebe ayaka poto. Sikoyo bino bolingi bozwa likambo wana, bolatisa yango elamba, bokomisa yango lokola biso tondima bino ke makambo bino booloba eza makambo ya so. Tokoloba oyo Mike ye moko alobi, mwasi na ye, mobali na yo balalaka na Ariachou. Ye moko atelemi vraiment, avandi, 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 akoki te, aye na réseau sociaux koloba vérité. Donc na minute azwi mwasi mosusu, tobomba te, mobali Ariachou azwi mwasi mosusu. Ye moko alobi yango na réseau sociaux, babengi ye te, moto alobeli na nsima te. Eya na mutu moko te tolobaki yo te. Ezalaki nango papa Mike te. Makambo wana basali eza makambo kobomama. Non, ye moko papa Mike, ye moko amiyeli Mike. Nabenge papa ngo azalaka papa botanga te. Mike ye moko ayaki ntango aye, moto abengi ye te. Ese na abengi ye ke babengi ye ke alo ya ndenge nini, eh? Yaka Mike oya koloba. Ye moko aye pa Marie Loko Mwaka, bokende kuna bokoyoka makambo ye moko alobi. Nga sikoyo natelemi na ntongo ya lelo mpo na nini? Naye kosala analyse mpo nga na mama analyse. Oyo nga nayoki kuna, namoni ke te, bokosi ebele. Seme nga naloba oyo eza vérité. Ariachou abeli liboma, aza na hôpital nano kuna. Ata bozolinga bofinika yango mamputa, bopota yango, nga mpe nakotika likambo eleka boye te. Nayebi tetetetetete, natali yango mpo nga nazalaka natala batelefone 3 na oyo naosalela, botala nga o 4. Donc navandaka ma nazwaka ta nga ava naya na naloba likambo, nazwaka ta na nga natali boni lokute makasi, botikanga na telema yango, bomoni nga na ye. Ariachou, Hummer eza te. Ariasho ata babenga yango yango. Biso na Kisasa, omoni, biso baafricain balakela biso. Biso mboka na biso eza ya koluka. Tala ata na bamusicien, omona musicien moko boye, ora okoyoka bra kiti. Botala Ariashu, moto abali soki soi-disant famille présidentielle, po mobali ne wana aza famille présidentielle te. Mobali Ariashu aza kaka bano balokotaka lokota epa Mama Olive Lemba ayeda ye, mpo bango nyonso babengaka kaka mama ni mama. Ese bato nyonso babengaka Mama Olive mama ni mama, Mama Olive ayebi bango? Baa bandeko Mama Olive eza mpe lokola neti Lulemo, ye mpe ndenge eza wana, ndenge ye mpe ndenge ayeli Ariashu koya kokufa pamba. Tika libala wana. Yo mwasi kitoko, soi-disant mama kitoko, mwasi kitoko, ampisi lipasa. Tomoni bamapasa babala babobila dawa, ozomona makambo ezosalama. Babala baprésident na biso nani? Président na biso aza kufa kala, komona ezali sunda na oye mpe moto yango akufa wana, bakende kunda na Maroc kuna. Bino bato boyebi ekomone nani? Mobutu. Ah, tala place Mobutu, bino mo bomona na président na biso mozo plata. Tala place bakenda kobwaka ye, akenda Maroc. Ezala te kaka na Congo nde biloko wana ezalaka. Totala basonia a bayoki kobala bana baprésidence kuna, ozosentir make bana wana soki otali bango bo amer mopanzi. Mais tala, botala Ariasho. Ariasho eloko alata eza te. Olata soki abebilamba batransparent lokola biso nyonso. Ntango yo otya biso nini l wana, biso nyonso mpe tozolata ngo kaka. Ntango oyo otyela biso pantalon ya shwapa shwapa, biso nyonso tozozwa mpe pantalon shwapa shwapa, biso nyonso tolata yango. Biso nyonso tolataka biloko wana. Mais akoya lokwa neti kaka ngai babala nga emonana. Ariasu, babala yo libala mawa, libala deuxième bureau. Likolo nango makambo Mama Olive atindaki osala, mpo Mama Olive aza motu atindaka bato makambo. So atindi yo makambo, osali yango, okoki te. Atindiki yo, atie mama mosika 100 mètre, omoni wapi mpo avokoma. Talaka mwasi ya président avokoma place ye aza. Yo yebi combien de place oyo yo koleka ti okoma place ye aza? Soko abo yo olinga kolakisa biso te, Mama Olive Lemba alambelanga fufu na ndako na lie mpo na uta awale. Yo bainteli so baleke mpa Mama Olive Lemba, baleka mpo nga nalobaka. Ariashu, sikoyo ozwi liboma ndenge nini? Bokokufa bino bacongolais. Tous les Congolais nyonso aleka epa mwasi ya président, botuna bango, basomba data balopango baza nango te. Biso deja eza nango malédiction. Soki bapesi ata mwa de super nde bakateli mwa mosuni ya ngombe na ye, baye kolukele mwa 500 euro na ye, mama ni mama, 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 bana bato e mama, mboka kuna ezokenda kokufa. Mboka ekenda kokufa, tozoteka mboka biso moko sans le savoir. Tozoteka mboka ntongo midi mpoka nini? Mpo ye aza mwasi intel na bino bato bovandaka na Kinsansan kuna, boza so bovandi na ntongo, nga na otala badireki na nga, boyaka na baloyenge te. La Baroni, olobi mabe. Yo munoko na olobi ya munoko na yo. Yo vanda na Ariashu kota poto, nga naka na poto, toyebi makambo ezoleka. Yo oyebi makambo elekaka na ndako na yo? Yo oyebi yango? Bino boyebi, bino bato ya Kisasa kuna, place bovanda kuna, so batindeli yo mwa 50, mwa 100, mwa 80, bakabeli yo na sentiment no na loyenge na yo, olingi okotisaka na babuzoba. Yo monga na sentimental lokwa yo, bino bomonga na sentimental lokwa bino bomonga. Nga na kolenga moninga na nga mwa mwasi nde bino bolengaka bango kuna bakisasa na bino. Nga na kolenge jamais. Nga so likambo eza na oloba, so likambo eza te na oloba te. Mpo nga moko mpe nde naza boye mpo naluka Mike, eloko eza nango te. Mike aza nde nano eloko te, mpo Mike azalaki photographe na niveau ya Kisasa. Batinda ye soko asala nini, ye moko ayebi makila bato atambola nano motu. Soko ayaka koboma bato na suka nango, eloko oyo asala, eloko nini asala? Biso totindi Mike. Ntango Mike azwi makolo ne kwatuli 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 kwatu epa Mari Loko moko kuna na abengaki esiko ngai na ya nasala analyse te. Mpo nini? Mpo yo nani? Ye babengi ye te. Ntango ye alobi likambo, ah, nga mpe mama analyse te. Nima navandi news mikolo ezali, nazwi news na ye nango. Soki yo omoni makambo na oloba esepelisi yo te, ame ah, dégage. So bato bamoni makambo nga na oloba esepelisa, bavandi, batali nga, bayoki nga. Mpo biso nyonso toyebi ke moto abimi na mwasi ya président, abimi na ndeko ya président. Ah! Bebe bebe likolo nango. Okomona, tala bijou esopana. Okomona likolo nango, omona kuna atelemisa nano immeuble moko boye ya flata monene. Okomona ngo kuna, soko alongwe wana kuna ki otya, tala mama na restaurant akoma kombo na monene. Okomona likolo nango kuna, omona otambola bacar moko, car oyo ebimi lelo, mwasi yango fo atambola nango. Mais biso tozomona eloko te. Ariasu ye moko atambola, aza na voiture te. Bolakisa nga, botyela nga wa toza wa biso nyonso toza na baréseaux sociaux. Nakanisi kutu oyo ya Nelke Balondre yaya, nakanisi yo eh. Bolakisanga voiture na ye, atambola na voiture nini? Bopesanga nkombo ya voiture oyo Ariasho atambola nango, mobali asombela ye comme ya bana na famille présidentielle. Eza te, eza te. Ani na eloko te, alataka babilamba batransparent. Soko alati mpe bilamba bakwiro, biso tolataka na ntanga malila, biso nyonso mpe na poto tolata yango. Mpo aya na magasin moko to koyebisa motu ke non, wana nde bino bato ya Kisasa bolengaka bamagasin, biso na poto tolengaka te magasin. Ata o magasin soki ya combien wana, na okota na odefa mondele likolo nango, na odefa ye na poti vome pa mondele na ye, nayebisi signature tsa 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 tsa, azwi document na nga, azongiseli nga, nazwi 4 mbongo ndambo napesi ye, nayebisi oyo eleki wana balukata ngo ndambo ndambo ndambo. Biso eza bongo. Eza nango te ke yo te magasin wana esalama mpona Ariasho akota magasin, eza mpona la baronne te te. Biso nyonso na mokonzi na yo nani, biso nyonso tokotaka kuna. Eza kaka carte bleue na yo, mokanda na yo, opesi makambo tu, signature na yo opesi, bakataka mbongo chaque mois. Après, c'est tout. Yani eloko obakisa likolo eza te, mpo eloko wana ye aza na eloko te. Moni basentiment asalaki yana ntango libala ebandaki, nayaki kosomba, nayaki kaka Belgique mpona kosomba robe ya mariage, nayaki koluka, nakendaki Dubai mpona kosomba. Ayo so ozobela liboma siko nde oyo wana bakangi yo kuna, basinga kuna na hôpital. Vie ya presse eza nango na ntina moko te. Oyo nasala libala na nga mpo Wera ya koyemba, nasala libala na nga mpona nani? Musicien koyemba, musicien oyemba na ye mpo aza na besoin bakatele cweke. So bakatele déjà mbongo na ye, un point, c'est tout. Akati bale na ye, asali mosala naki, avaye na ye. Yo nde sikoyo oyo yo ozomwana miniti oyo, ngai kuta tala baron na ye koloba bamama, nazomona nga yango te. Mais ndeko na biso na miniti, ata naloba na nga mpo nga nasalaka analyse. Analyse na nga ezodépendre lelonge na yelele yango. C'est un peu ça, Donc analyse na nga ezodépendre na ndenge nga na olobela yango. Mais na logique des choses, andeko na biso ya mwasi na mawa, mpo aobima maboko pamba, akozonga maboko wololo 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 wololo. Nzeleke ekomela Riashumula, ako mibali yango bazalaka kaka soda, babimi na réseaux sociaux boye. Hey! Mama atya carré carré ya robe de nuit, pardon mbadi. Encore mibali yango bazalaka déjà, omoni kaka ndenge déjà kaka ke Mike aleki da na réseaux sociaux, esili, bakomozwa ye na tous les missions. Atanga mpe nde naza boye, nakobenge mpe papa Mike, eza nde nini? Ah, makambo olobaki yana, mo olobi bien ese tokoleka te, tosala mwa aye na ye. Bakomaka bongo sentimental. Ariasu, toyebisaka yo, mobali ana kobima kolobaka yo, okangaka nani awa? Moto mabeti oyo atekaka mafuta, ye nani? Ye oyo atekaka mafuta oyo monene wana mpe komone nani? Soki Riti Beauté, po Riti yo mpo oza na beauté te, yo mpe biloko obimisaka na monoko oyo Riti Beauté, ah, je sais pas. Kanga ya yo kuna, vandisa ngo nye, eh? Eh! Te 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 te. O Riti Beauté aza mutu mabe, Riti Beauté asali boye. Po omoni nalobeli deya kuna ndenge marka Riti Beauté, mpo bolobelanga te ke o te, ye seke aza moto ya Riti Beauté ayaki koloba mpo bino bo ah, na face na nani, na réseaux sociaux, bolinga kopota bato buzoba makasi, eh. Okako te telema, ye aza mutu, seke aza mutu ya nani, ya Riti Beauté, yango aye kolobela mpo na Riti Beauté te. Bino bolobaki ya makambo ya Riti Beauté. Riti Beauté alobaka makambo moko awa, biso toza bato baanalyse, tokanga eloko moko, maloba oyo Riti Beauté alobaka, yango ebimi ti, yango ebimi. Ntango ebimi a bino mo bomoni te ke maloba oyo Riti Beauté alobaki, bato batalaka Riti Beauté mpe bolandela maloba mo Riti Beauté alobaki bona nazo kaka na voix ne mokia, nazoloba na bino, eza na un jour papa Mike wana kobima koloba makambo, bino bokondima te. Ariashu na mobali na ye baza so na bolingo déjà te. Mais boyebi ti Riti Beauté alobaka na voix na ye ya se wana, ndenge amesana wana. Mais to ah, Ariashu, ah, Riti Beauté aza motema mabe, alingi ye te. Bomoni tomonaka ye mabe, mais tokolandela bo te, Riti Beauté aza na raison, po biloko papa Mike abeti lelo, abetaki lobi na butu. Ah, to bato analyse, navandi, nayoki ye, nayoki ye, nayoki ye. Na comprendre nga bia Riti Bota yeba makambo ebele, mais Ariachou abandaki comprendre moninga na ye nde te. Mpo na kicamarade, c'est comme ça. Mc ozomona biloko mosusu mobali aosala, olingo oyebisa moninga: "Ah master, keba, mobali no biloko aomemelo eza bien te." Mais tellement oza na kati ya sudode ya bolingo, omona kaka moninga mabe. Mais entre ta moninga olobelo makambo eza très important. Lelo tosuki wapi? Lelo Ariachou wana liboma te na kati ya hôpital. Bandeko ya Kongo, bino bato bolelaka kosambela, bosambela mpo na Ariachou. Bandeko, message est passé. Bosambela mpo na ndeko na biso Ariachou, aza mwana Kongo. Bosambela, bokota mabondeli, bosambela mpo na ye, po kuna yaka lipa na nguba te. Kuna na monde wana, kuna ya opesa makila, topesi makila yango na mwa masolo na bango. Fo ye nango eloko ya rouge, le sang. Kuna encore tokoti monde mosusu, tokoti déjà année mosusu, faut renouveler. Anga meka leki, namoni leki nesimbi nango te, to leki nabimi na ye. Ah, retour, babi retour. Ntango retour ezongi epa na ye moko. Congolais, tozomona baninga kuna, ozomona oyo banani, Bacamerounais, bafie Bacamerounais, oyoki na nzoto malili, ezomituna baquestion bi yango mboka na bango bapambwa na bango. Mpo bino so bolobi ke bosimba bakisi te, bokosi. Bino bosimba bakisi ya solo, bato mpe Bacamerounais basimba bakisi mpe ya solo. Pourquoi sikoyo bino bakisi na bino wana oyo bino bosimba, pourquoi ezalaka na parti te lokola ya Bacamerounais? Tala ndeko na biso moko congolais kutu aka na mboka Congo, asimba bambongo ebele mpe babwakaka ye, komona nde ekimi yame. Nayebi ke eyelika nde na zawa tani ake kobala mutakaliste kuna, oyo mwasi oyo ya mutakala, ateka mutakala na ndenge na ndenge, atikalaka mutakala, ake kobala ye kuna na nini, na mboka Cameroun. Si garçon na pakoki kobala ata ndeko na biso mo kuna ti, Akobala ata ndeko na biso mo mpe kuna ya niveau na Congo wana mpe esala mpe makambo mandimi kozwa mobali ataka. Donc ça veut dire biso bakisi na biso tokendaka kozwa ye. Yoka kisi ya congolais. Congolais so azoke kisi, ake pa marabout. Tala kisi nasengaka, nalingi nkombo na ye etangama mboka mobimba. Wana akomi pa marabout. Marabout atuni: "Siko mama, ndenge oyo okoti, olingi neti nini?" "Ngai alingi mibali balinga ngai ya mbongo. Nalingi nde naza boye, nga vraiment nkombo na ngai ezangaka te partout nyonso bakovanda, batangaka nkombo na nga." Wazoba, mpo marabout wana, place okoti epa na ye moko, aza nano na vie ya pasi. Mpo marabout nanu ye moko ofunga na kute na baimmeuble, mpo nga nasenga ye, nosenga marabout nini? Yango na fo nafukamela Nzambe, mpo Nzambe atonda na likolo, pesi alonga na liwa. Mais pa marabout so na ye na osengeni immeuble, ye azopesa ngai immeuble, ye moko na kati ya ndako na immeuble eza te. Baya ndenge bakenda liboso te. Molongi eza Jésus. Boluka elongi ya Nzambe, bino. Biso bato tovandika na vie na biso ya matembeli na biso na Thomson, ngo nde nalamuki na kimia, naza nanga na kimia, nalamuki na ntongo, je suis très très bien. Mais bino ero Ariachou, yo butu mombo olali te wana, bamakili ezotamboloka, bana nyonso bakufa ya mike mike, oya bato oyo okenda kozwa bambongo, nosangisa sangisa sangisa kuna, bazotaloka ya miso na butu wana, mama mama, bazolelo na butu lokwa likambo. Mais biso tozolanda biso na pedikero, biso pedicare, tozolala avec Jésus. Le sang de Jésus ezolinga makila, le sang de Jésus ezolinga ndako, ezolinga bacouple, ezolinga nyonso ya biso ebombami na sa makila. Ata ye olobi te, ye alobaki na nga nazwa foto, le sang de Jésus ezolanda yo, ezozikisa, okomona nga te, mpo awa makila, Bobanda no ndeni yango, bosala yango ndeni. Baye koyebi soki no nga nde nalingi yo boto bando kolia bato, yo mpo ndimi yo moni kolia bato eza facile. Ntango avanga nalia bato, fona bando olongwa na mama, mpo mama Baariachou azaka na Kisasa, bandeko Ariachou bazaka na Congo. Siko boyebisa ngai, bobetela ngai na bandeko, siko famille présidentielle oyo ndeko na biso akote eza ya ndenge nini? O borépondre ngai ata na baquestion, ata na banini nini na kotanga. Mpo motu abali présidentielle, tokomona ngo. Tala bafamille, tala famille yango euta kosenga 100 euro. Combien? Mille, ezalaki 1500. Mwana mobali oyo, mwasi ndeko ya Riachou, lipasa nde balevaki wana, soit disant balevaki, mpo babi balevaki. Mais nde tozosolola na bino na miniti, fi wana na miniti auti kobala. Soki biso tolobi ke makambo ezalaki ya lokuta, bino bozobake bokosi, aza mwana Nzambe. Ah mama, napesi Fifi Siwa Stone ya bastone nyonso, mwasi ya pembe, likolo nango bassin. Baby, nayebi ke tout va bien déjà, santé komi bien. Bomona ete balevaki Siwa awa, Fifi Siwa, bomona ete babukaki eloboko. Yokanisi balever yo vome pa mutu, bato mabe bayama, bakangi yo basinga, bandi kolever, bakende quelque part. Ndeko nanga, bakende obomo te, batya ata mbeli te, babeto ata mbata te, mpo yo mwana nani, eloko te, basimbo te. Ah, boni lokuta boye ko? Biso towuta na Kisasa, na tokola kuna, toyebi. Ale ekomi koleka na baréseaux sociaux. Nalobi na yo, il faut tindelanga 1000 euros. Soki otindi 1000 euros te, tozoboma ye. Boni lokuta boye ko? Ariashu, tala tombe, bozomona tombe nango place ekomeli. Basakana na bato te. Bamisu bayaki na baréseaux sociaux ya kolela: "Nzambe, vraiment tosambela mpona ndeko na biso." Boni oyebi mpe bino na réseaux sociaux bokoma bato basentiment. Bawiski na bino bomelaka wana, bamasanga na bino banefre wana, so boso bomeli, ole fufu na semule ebelani, oyo tie caméra lokola ngai na tia wala ye wana, komi na bilobaloba: "Tosambela vraiment mpona ndeko na biso, mawa." Bokata botya kuna mpo nga na star na bino, faut bokata yango, botya kuna, boboki kolobela na lise na bino, Baya misala, faut boya bokata star na bino, botya yango kuna, bobanda kotalanga, mpo nga ata mokolo moko te na otikala kokata bino, natie bino na nsima nde naosala live boye, natie bino, naolobela kombo na bino. Jamais. Nga na koloba sa kombo na yo, na koloba na kobango te, na kotanga kombo na yo, mpo oza na ndako moko to kokotisa nga na kokufa te, Ariashu mama na Congo, Ariashu bandeko na Congo, Ariashu ndeko nakufi na Grèce awa, poto apamba, azoluka nzela Paris, azokufa ntina Grèce. Ozokufa noka famille présidentielle, fufu ozolia ezokita bien te na mongongo. Makambo eleki, makambo eleki, Ariashu, makambo eleki. Okufa, oza no mwa moke. Luka vino maleme maleme, ekutana mobali no, bobanda vie maleme maleme. Nzambe moko ayebi ya kosunga. Bavie ya presse, tala place ezomema bino, bandeko. Bavie ya presse, mama. Pourvu kiko oyo elobi nango, nalia nanga matembele na nga, me nalia matembele na nga na kimia. Na oboya kolia matembele na nga, naliaka matembele moko, naliaka na nga soso chaque jour, bagarde corps libanda, me nga moko nango kokomela tasi liquide wana ezokita nga na mongongo te. Ere nyonso nazalaka makambo na makambo. Alo, alobi nini? Eza na waka pelo, namoni susu oyo wana azalaka na nini kuna na Lubumbashi mpe abengi. Zela nano. Alo, namoni lokwa nani, natiki ono, namoni oyo kuna azalaka kuna na nini, oyo na Bundes abengi mpe. Alo mama, osilisi batelefone nyonso na banuméro, kobengaka kaka bato babengaka yo. Olia fufu na kimia te. Yokanisi mwasi nango kondimaki mobali nanga bala deuxième femme. Soki mwasi wana ndimi ke mobali na ye abala deuxième femme, babala yo, Ariashu, ça veut dire mwasi wana komprenaki ke napesi makila mingi, pardon mbali, mwasi mosusu pa ye. Soki okobala no mosusu oyo bokomela makila te, bozwa na bino, bazwi yo. Baby aboya pamba te. Mwana na baby akomprena, mpo mwana asambelaka na ye, aa na ye moto akimbangisi. Baby atala bi nakota makambo te, pardon. Atali nini, nakokende nga poto, nakovanda mpe na Belgique, mais ah, bakosombela biso mpe lopango, mais ah, lopango mpe eza na oyo yanga te. Mama na nga, nandimi navanda nanga na Kisasa na moi na nga, me nalia na matembe na kimi. Baby wana vanda, zwi mo bolingo na ye, mwasi mwana mwa théâtre, bazosala bolingo na bon nyonso oyo, soki nini ya 2, soki nini 3. Baby wana avandi na kini, avandi kimia. Mais siko Ariashu, tala place oyo okomeli. Tapote écran, pardon, namoni na bazosignaler bandoki bakoti boye. Soyez les bienvenus, babebe, botapotelenga écran, bato baotalanga kuna, Ah! Bino bokoka vérité te. Bino so bazolobela bino vérité, bazoloba boye mpo tosunga ye, mpo aa na hôpital te. Ntango biso tozoloba boye, nani yango oyo bozoya, bozotia mitu rouge? Esi bato wana baza place ye Ariashu azolala na mitu, azosouffrir, azonyokama, nani azoya kokotela Ariashu? Mutu te. Bino nyonso boza écarté. Mobali ne, ntango atelemi, ayepa mama nani, sere na biso Marie Loko moka koloba, nani akoteli Ariashu? Mutu te. Kutu tomoni bayini Ariashu ebele babengi na direct wana, somo. Nga kutu nabenga te, natala na ngango kaka bo, lokola ndako ezika nga mpe makasi makasi, naotala ngo kaka bo. Bomoni kaka nde position naza bo, naotalela bango siko kaka bo, naoyoka kaka live ndenge ezokende. Nga bipobe nini yango mpe na vie ezalaka mpe bolamu na bato. Boyebaka kovanda na bato, eteya bino. Bebi, bongisela na rideau, nazomona éclairage ebetanga liso makasi moke kaka. Boye mwa un peu, eh? Boye kaka we tolingi koyoka bino te, me na suka nango boseni. Ntango Mike abandaki kolinga aleka na réseau sociaux, est bopekisaki ye? Soit disant bino bato bolingaka Riachu, est bopekisaki ye? Bopekisaki ye te. Mobali na ntango aye na abengi ye, Marie-Loko moko abengi ye te, ye moko azwi makolo ne papa Mike inde inde alongo na ndako. Il faut naloba mpo makambo na biso bakongole ezalaka ndenge ezokende boye, ezosimba te. Ngai il faut naloba. Papa Mike olingi oloba bo problème eza te, mission ekesalama boya sani ana choke mpo na minute oyo ndenge eza boye. Soki olobi obenga papa Mike na minute, boswane, akoyamba mutu tu akomi ne mutu ya réseaux sociaux. En plus biso mpe bacongolais deya, soki mobali abimi na monde ya réseaux sociaux, bandeko na nga, esili nango deja. Eloko malonga so eza wana te. Donc azwi mwasi mosusu, bazwi lisu Ariashu mbanda mosusu, donc bakokoma lokola 3. Soki Ariashu kaka kangami azotingama wana, bakokoma 3 mbanda, mpo Ariashu mpe miniti oyo liboma, toyebi te soki liboma ngo esili mokoni, mpo maboma ngo mpe ya poto encore na poto mpe bakotraite wana bakisi to baya mosusu. Ye telema mpo aza nango mafamille na Congo, bakosunga ye mosusu. Engaye engaye, nga na bala, bomona te jiba ya koyemba nga libala na nga eleka nga na mwasi, femme de quelqu'un, madame etel. Sikoyo yo mpe mikwa mpe kuna mpe toyoki su mpe yo nani, yo likolo epola, yo likolo epola ya Kisasa. Yo kutu kanga monoko na makambo oyo tolingi te. Yo esi na abengi yo, yo na abengi yo na makambo esi makambo etali yo esi aba bankusu baza a eza makambo bato baoloba, makambo bato baza na bakusu te. Mikwa mpe yo mpe su mobali asali yo nini kuna? Yo mpe su mikwa mpe Grâce Tembo mpe su mobali mpe abimisi video. Navanda bien. Grâce Tembo, yo mpe su mobali mpe abimisi video. Mais ntango biso tolobaki ake mobali alaka moto badiamba, moto bawiski, boboyaki yango te. O jaloux e o soi disant soki jaloux bazosalela jaloux. Yo so mona moto abima na mobali yana liboso na yo, akosalela jaloux, imbécile. Yo so mona moto babima, eza lokwa neti boro nga nazali nango deja, nayebi boro nayoka sisi. Ata yo soki ozwi yango, okomi nango so endeni. Nga so naotala boro, naomoni mango motaxi, boyeba yango te. Mobali obima na ye, soki yo deja ata akomi na mwasi mosusu, soki yo otale boye, yo kasi omoneni, omoni bolumbu, mpo oyebi ye deja, oyebi ke oyo mobali ongamu nazalaka na ye, nayebi aka elongi boye, aka position boye, nayebi ye kote oyo aka na mwa tache moko awa, kote aka na eloko boye, eloko asika ezala nini? Sikoyo yo mpe Grâce Tembo, tovandaka boye, tolamuki na ntongo, ye mpe kuna monoko nini o Grâce Tembo empoli. Bon, yo mpe oyebaka te ke Grâce Tembo abima da na balesbienne, oyokaka yango te ndenge etambola na réseaux sociaux? Oyebaka te ke Grâce Tembo déjà azaka impoli? Grâce Tembo aza fille ya réseaux sociaux, akotika te. Bo bino boyebaki yango te. Ye wana asali clip na nani oyo ti oyo, soki nani kuna, soki nani kuna, nabosani komboni musicien wana, musicien ayokanaka te wana, boyebi? Ah. Mibali na bino moko nde moto bavandisaka monoko, nayebi te so bamelaka bamasanga, nayebaka na nga te. Mpo mobali vraiment normalement ye moko komonaka avandi, bango bazalaka banumero na biso, mpo biso banumero ezaka na bapage wana. Moto akovanda boye, abengi nga, mpo nga numero ezalaka wana vite fait. Soki ozobengi nga kaka numero inconnu, na oyambo te. Mais so obengi nga kaka numero, namoni ke numero ebimi, na oyambo, mpo nayebi ke ndenge obengi nga boye, numero no ebimi, etikali mpe pa na nga. Mpo biso batelefone na biso, ntango ozobenga de enregistrement eza, donc owa kuna besoin te. Ntango oyo nga nazaka oh, ya solo, nga na ndosuka nga na ya solo, mpo nga na registre oyo kitoko. Tolobaka ya réseaux sociaux. Mamu Lopwe, kanga matama na wana, omelaka mungu wana, zwa yango matama na wana, ovandisa onye. Mamu Lopo, moni makambo toloba etala yo te. Yo kutu yo oyeba ere oya kolela bato ba réseau sociaux, naza na mobali nanga kolinga te, tolongola mobali no nini, suki oyo balatisa ye na kati ya libandi wana ye ma molopo. Moni mobali no nde batya ekole apo baye kozwa suki ya moto ya ndoki, batya ye sikoyo na motu, mpo mobali no deja azalaka na poema motu, po suki oyo balatisa mobali no na motu wana, oyebi place eute eute pa Satan, soki ndoki, soki nani, toyebaka te. Babamba ye mpo ye azanga suki na motu. Oya otelemela biso na réseau sociaux, tya matama na wana minene na nde ozala mwasi moma litama mpe bongo pwani toboyi tata bafiango matama. Nga mpe na litama, me boye na niveau wana te. Litama ekofinika miso na mobali, bolia semu loko bandoki mibale yi bakakakakaka. Biso totinda ye mobali ya mikwapa ya kobimisa anini ya biso. Moto obengaki mobali na ntanga kombo, biso tobengaki mobali ya Grâce Temboke, sala video, bwakela biso na bapage. Biso moto obengaki ye. Ntango eloko ebimi, biso toza wana mpo na analyse, tokolobela yango mpe ndenge eza. Nakuta analyse ya Grâce Te mono nasali yango te, wana ezaka pasa na leki. Nakoka kovandela ngo misisa na maboko nde navandeli ya shubu, navandi awa, natie kiti nanga na bandi, mpo biso toza lokwa babato bamakolo ekatana te. Bafille oyo bazalaka makolo mo ekatana, elongi mabe, moya bima na réseau sociaux eza te. Fo abalusa caméra na mwindo, atiala direct. Biso tosalaka direct, face ezomona, mpo toza na face mine ezopela. Ndako na ngai, naza à l'aise, navandi na kiti ya divan, likolo nango naye naoloba makambo. Eza wana te ke ovandaka kote moko, soki kota likelele, soki kota noir nini, soki ozala na zamba nini, toyebaka te. Yo moto mobosola na bato, tomonaka yo te. Mais fo motu toswani, fo tomona yo. Pourquoi tomona yo te? Tosololaka na yo. Bozwanga bafoto, eh? Bosala bacapture, bomemanga, botyanga na bapage na bino. Bino bato bozalaka na bapage kaka, bolukaka news na bino te, bozwaka bapage. Mais merci beaucoup mpo naye napesa bato tu ya fe ya YouTube, merci beaucoup mpona na promotion bozosalela elongi na nga. Merci beaucoup, moi beaucoup. Je sais, je manque les mots. Merci beaucoup na oyo nyonso bozosala mpo bozosunga nga. Bato misusu bazoyeba nga te, misusu mosusu ayebenga te, aboki kuna bina. Ah! La baron, tomoni yo kuna, tomoni yo kuna, la baronne, tomoni yo kuna. Nga oh, omoneli nga bitindela nga leo liango na mitalibo. Oh, merci beaucoup, merci pour la promotion. Bosalela nga bien moko, nasepeli na bino makasi. Eh, niveau natondi na YouTube, nazoyesa bino babebe, bato botala nga, bobolinga nga. Eh, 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 nayesi bino botika lepelanga nini na nga eza na kati ya nini? Ah. Na nini na micro. Merci hein, bolinga makasi, merci vraiment beaucoup, merci. Sa bino na ngai na vivre te, nayebana nde nayebani boye te, nazokoka kutu te. Bato nini fo bazobengela nga na nga mona ozanga nini, Biso toza na moto malili, eh? Fo tomela mwa moto. Bato ya Kisasa, biso fo tomela moto, mpo nayebi bino nde boya makasi na makambo oyo etali bino te. Me niveau bozokotisa yango, moi biso toza a toza na malili, donc fo namela mwa nini ya te en attendant naloba makambo awa. Mwa molopo, evandisa monoko na yo nye, makambo etali yo te. Ma moloko, kolinga te to bando kobimisa lisusu suki ya mobali no, mpo mobali no azalaki kovo. Nakotya mobali no ntango azalaki kovo na ntango olatisi ye suki. Boutaki Chine mpo olatisi ye suki te, tolingi te. Mpo neti na logique des choses, nga mpe mama molopo nakozwa na ngai yo neti parrain te, mpo yo moko boma boma mabala kuna, yo moko oyebi masolo bamabala na yo, oyebi ntango mikanda na eutaki kobima. Mama molopo, biso toza a mboka kidibi. Kota na potopoto, sukola kuna, balusa potopoto, potopoto epesi elengi. Eh, ah, biso toza na mboka kidiba. Moni ntango yo likambo etali yo te, mama molopo, yo ofungoli miso tie. Ntango tobanda kobimisa biloko ya kala, ntango tokobimisa bambanda na yo, ntango tokobimisa mobali oyo, mobali no wana ozali na ndako wana, abala wana, ntango tokobimisa mwasi na kala, mama bana ye. Mama molopo, yo yaka kolela na bareseau, biso tolelaka te o. Biso ntango bazofinga biso, on t'aime quand même, on t'aime quand même, on t'aime. Po biso ere wana ezalaka mosusu batie biso kuna, bapage kuna, bazofinga biso wana, nga kuna nabendaka mai na nga moto. Soki mai ya moto te, natie semoule na lie. So semoule te, nazwi bapati kuna, nazoli, nazotala soit popcorn, naotala kaka film kuna wana. Bato bayelanga, ah, oyebi te kuna baofinga o, eh oh, ya solo page likomoni nani o page yango te. Eh, merci beaucoup mpona promotion. Boyebi ke bokomelaki kaka na si wana, boyo nde merci babi, merci mpona promotion. Mais yo koya kolela biso na réseau sociaux, tolelaka te o. Biso ata ofingi biso, likambo eleka, etali biso te. Biso tokolela te, mais biso tokoyaka korépondre na ndenge ya kimia mpe ya ndenge ya silence. Mamulopo, ese ozocomprendre? Ese ezokotisa yo, Mamulopo? E Mamulopo, litama monene, ese ozocomprendre? Libumu wana kolatela on ceinture mikolo te. Mamulopo, kwa kosala, oyebi ntango bokoma kosala, oyebi bato biso bakasaka. Tala, makambo mosusu bokotaka te, etali yo te. Bima na makambo oyo. Zala nayebi soni, zwa makambo oko yo mo. Ntango otala yango, olobi ke non, non, aza na raison, napesa yango mokongo, eleka ko lokwa makambo ya nini eleko oyo. Kofi aloba, etala ngai kotala makambo eleka na nsima mokongo na ngai te. Bino botala nde ngai, eza lokwa yo mpe etala biso. Oyo ezoleka, makambo oyo ezoleka na minute oyo na baréseaux sociaux, etali yo te, etali yo te, mpo yo nano ndenge oza nozomérite pare te, mpo yo moko deja oza bamabala moko kotakota bamabala bato zwazwazwazwazwa. Yo moko bamikanda ebima, etamboli, epesa, ezaka na réseaux sociaux. Tokobeta yango kaka bo, tokobimisa yango lisusu, tobeti yango lisusu, tokomisi yango lokwa eloko moko ya sika. Ntango tobeta yango eloko ya sika, kolo nzoto, kolo mpe mobali na place ya kovanda, akoka lisusu choc. Anata komotala mobali na nga, vraiment tozalani na ndako moko, atelemi lisusu, ayelo lisusu chaud ere yango oyo abona. Atande sali, toyekaka koyebisa botapote cranko, toloba makambo ya sika.